Chefi ya dila dio muzulu. Nde tosengi na tata to mama mote ya nzembo oya bongisa mi pona programa lelo ale kaliboso pona nzemba bato banso Na komba tata mwana pe tata mwali mosantu toza mukanda tata nzambe tokotanga mukanda ya nzembo tokotanga na nzembo ya misato toza mukanda tata nzambe nzembo ya misato nzela ya liboso kino na nzela ya libwa psaume 3 verset 1 à 9. Pour la première tour de chant, Tokoyembe la boye.
Solo que le zampe tata a bandisi.
Thank you.
Na komba tata mwana pe tata molimo santo tokomi na eleko ya mabondeli na tina na mpasi katina mokili katina bafami pe mayo nyoto zali komona katina lingomba Yoga pour les abysses, yoga pour les abysses,
Toleki neleko ya Mikayulu ne tosengi na batata pe ba mama selo ba bongama mokumba yango epesami na papa révérend pasteur Mfinda Mangoyisa. Thank you.
Kumba tata mwana pe tata mwali mosantu, tozo alisusu mokanda tata nzambe, tokotanga na mokanda ya 1 Jean chapitre 1, verset 8 à 10. Tobondela. Na kumba tata mwana pe tata mwali mosantu, na ebandeli ezalaki liloba, lilobe ezalaki na nzambe, pe lilobe ezalaki o tata nzambe. Papa na mokolo mwalelo mokumbe pesami na ngai mwana na yo papa waviwaki yo kisolokele charme papa na mikokite kokisa ngai ebandeli ya mate akino suka papa tosengo za na biso longo na komisa tu abule tata mwana pe tata mulima mosantu amen na koma tata mwana pe tata mulima mosantu Totangi totobandi matia na biso na mokanda ya nzembo. Totangi nzembo ya misato psaume 3 verset 1 à 9. Toyebi psaume oyo ezali libondeli. Ezali moko ya ba psaume papa Simon Kimbangu azalaki kolinga kotanga mingi. Surtout tango nyonso Baye bazale ko telemela mosalo epesamela ke na nkolo sumasiya bazale ko ya na nkamba psaume azale ko tanga yangoyo psaume ya moto oyo akotaka elike na tata nzambe David mobundi monene David azalaki na nyonso mokonzi monene kati na Yerusalemi
azalaki na bibundeli ya lolenge na lolenge. Kasi mokolo mwana na ye atelemelaki ye, David atake likia na makasi na yete. David atake likia na arme o ya azalaki na yangote. David atake likia na bibundeli wa azalaki na yangote. David atake likia na tata Nzambe. Yahweh, talaba yini nangayi batele meli ngayi. Yondo zalie kimelo pe bomba melo nangayi. Lolenge moko na 1921, papa Simo Kimbangu, ae azalaki kotanga yango mingi, tango nyoso, binemi bazalaki kwe nankamba pona kotungisa ye. Lelo tuyembi yango pona nini? Tebi biso banso ete tozali na continuité ya fête ya le 17 mars. Le 12 février 1914, kobotama ya papa ki solokele lokelo Charles IV na mokili. Nenge na teke yango mikolele kaki, mokumbe libose pesamaka na tata Simo Kimbangu na nkolo Yesu Masiya, kofandisa bokonzi bwa tata Nzambe kati na mokili, kosenga ya nkolo Yesu Masiya na bayekoli na ye, bosengaka ntango nyonso ete tata Nzambe tika bokonzi na yo eya kati na mokili. Mokumba yango epesamaki na papa Simo Kimbangu mpona kofandisa bokonzi bwa tata Nzambe kati na mokili. Bokonzi yango ezali representé na Nzambe Tata nkolo Yesu Masiya pe tata Molimo Mosantu. Na 1914, boye ya tata Nzambe kati na mokili ezalaki esengo ba tata na ba mama kobanda na nkamba pe na zunga nyoso. Kunkamba mambo mabwidi likambo ekweyi na nkamba nini? Papa Simo Kimbangu pe mama Mwilu baboti ezalaki esengo ba tata na ba mama. Na le 17 mars 1992 esengo ezalaki na ba tata na biso ebongwami mawa. Na fête bafliki ya baflutiste to na fête afliki, papa Simo Kimbangu kianga na lebili kambo ete mokolo mwa lelo solo ezalaki na biso mokolo moko ya mpasi ya mawa ya kolela. Kasi na lelo ezali na biso mokolo moko ya esengo, surtout ezali mokolo moko ya mabondeli. Nde tina totangi psaume oyo ya mabondeli. Pona nini papa Simo Kimbangu kiangani a insisté ete ezali mpe mokolo ya mabondeli? Batata na ba mama, mpamba te lilo baya papa mfuma mbanza, mvita kunganda, mvita kudibundo, mobulu na libanda pe mobulu na kati ya lingomba. Ndeti na papa lubia mokolo mwalelo ezali mpe mokolo ya mabondeli. Batata na ba mama, na libanda tozali komona mayemazali koleka kati na mokili. Na lingomba tozali pe komona nini ezali koleka kati na lingomba. David mwana na ye nde atelemelaki ye, bana Israel bango pe bawumelaki na bitumba. Kasi etumbo ezalaki bango kobunda ezalaki ya nzoto, biso tozali kobunda etumba ya molimo. Papa mfuma longo azalaki koloba ntango nyonso ete ye azali Moïse te, pamba te Moïse azali moto, ye azali moto te batata na ba mama. Na mokolo malelo ndenge tolobi etumbo ezali biso kobunda ezali ya molimo. Ekimelo na yo nani? Ekimelo na ngai nani? Okulunga-lunga okudia mwana. Lelo ndeko to moto okoloba ete moninga na ngai, ndeko na ngai. Ye kaka mutu akosala yo mabe. Tata Mobutu mokolo mosusu alobaka na papa mfuma longu, ndoyi nanu na mona moto bafunda lokola yote
na ba service ya renseignement na ngai. Heureusement na yebio. Banani bazale ko sala musala yango. Kaka ba e papa zale ko ba ce sont mes enfants. Kaka ba e basala ki na ye. Kaka ba e bazala ki na tango nyoso. Lelo e komi pa ina ngana yo tata pe mama kimbangiste. Papa si moi kimbango kenga na lobi ya. Ezala ki na biso mokolo moko ya mpasi ya mawa ya kolela kasi lelo ezali mokolo ya mabondeli mokolo ya esengo tokonoka lokola mvula te batata na ba mama toyeba malamu ete etumbo tozali na yango ezali ya nzoto te kasi ezali ya molimo bisika nyonso yo ozali bisika nyonso ngai nazali yeba ete etumba ezali kasi liloba papa mfuma longo epai nyonso yo ozali kolamuka na yo na nkamba alingaki koloba ete to alobe na ngai na yo indirectement ete nkamba nde ezali ekimelo mpe ebombamelo na biso na mokanda ya nzembo tokonoka lokola mvula te mama na likambo tozali na periode moko ya etumba malamu nde tozala makasi na mabondeli lilo ba papa mfuma mbanza mvita kunganda mvita kudibungu toleki na mokanda ya mibeko totangi mibeko batata na ba mama mibeko epesamelaki na Moïse na tata Nzambe pe mibeko ya lingomba mokanda ya mibeko lolenge nyonso koki kotea yango okoki kozwa ba exemple ya lolenge na lolenge mama na likambo ekozalaka kaka botosi na 1938 papa mfuma longo encore mwana kelasi na colonie scolaire ya bomba tozali kokata papa Simon Kimbangu abimelaki ye asololaki na ye mwana na ngai ya ngenda Nkolo Yesu Masiya aponi yo ozala successeur na ngai. Kasi eloko na kosenga na yo landa etamboli na ngai. En dehors ya mibeko zomi tata Nzambe apesaki na Moïse nga na bakiseli yo mitano. Soki okotosa yango biologiquement pe spirituellement okozala mwana na ngai kasi soki okotosa yango te biologiquement okozala mwana na ngai kasi spirituellement okozala mwana na ngai te lelo batata na ba mama liloba yango eye mpai na ngai na yo totangi pe mibeko alingomba mpamba te Mibeko ya lingomba ndenge tokobenga ka papa mfuma mbanza mfuma misiku alobaka na biso yango tango bozali kotanga mibeko oyo epesameleki na Moïse ya lingomba mpe botangaka ezali na ntina e ntina na yango papa mfuma longo alobelaka biso yango alobi na tango ya kala tata Nzambe azale kotinda ba angelou Ange Gabriel kende komona mama Marie loba na ete yende aponami kati na basi banso mpweta bota mobikisi kasi na lelo oyo tata Nzambe akotinda kalisusu ba angelu te tata Nzambe akopona kaka bana oyo ya ye papa mfuma longo apesa ke likanisi na tango wana mpasi ezalaki na Afrique du Sud Alobi, lelo nako kamata mama to tata songolo. Likambo ezali na Afrique du Sud yondo kotala yango. Kasi na ye kozwa yo poke ne kosala musala yango toko sokola ka bolumbu te na kutyo zali kosokola bolumbu. Toko lala ka bolumbu te na kutyo lali bolumbu. Est-ce que Nzambe akoutilize yo? Te papa lobi ya. Mpasi wana yondo ne kosilisa yango. Lokola na kuti yo malamu te
milimu ya bato nyosu wane kokufa ekotangama na moto na yo. Mibeko ya lingomba. Batatana ba mama, lelo yo eye katina biso, katina ngayi na yo. Kaka natina na mibeko ya lingomba, papa mfumalonga lobi, bino batata, bola ndalo lenge na ngayi. Bino ba mama, bola ndalo lenge ya mama bibi. Tomitala katina biso batatana ba mama. Toko exemple moko terre à terre. Lelo ezala biso batata phénomène ya ko éclaircir pour na biso. To komi ko corriger tata Nzambe. Ezala biso batata, ezala ba mama. Nzambe asali ngai malamu mais ah, fallait pas nazana le poso mwindo. Est-ce que papa mfuma longa azale ko sela biloko yango na biso batata? Nabino ba mama, est-ce que maman fuma longa azale ko salela biloko yango? Papa lobia, bozala ezaleli na ngai, bolande ezaleli na ngai bino ba tata, bino ba mama, bolande ezaleli ya maman fuma longo. Totali papa fuma longo azale ko tika mande fute. Mais lelo kati na biso mingi toko kata kamande f bobele tango nazali ko ya lingomba pamba tia epekisami. Mais dans la semaine okomona mondimi mosusu lobi, est-ce que azali mondimi? Bino ba mama, bola ndezaleli ya mama mfumu alongo, na yebite. Soki nani kati na biso, ata mokolo moko, amona ki mama mfumu alongo alati pantalon, tu atse ba mesh na moto na ye, na yebite. Yangu wana batatana ba mama, lilo ba ya papa, simo ki mbangu na 1938 na papa mfumu alongo, na koloni skolere ya Boma. Soki okolanda matambe na ngai te, okolanda ezaleli na ngai te, biologiquement okozala mwana na ngai, kasi na molimo okozala mwana na ngai te. Lelo eye epai na ngai na tata mpe mama kimbangisi ndenge tofandi na oyo esika. Moto na moto asala examen de conscience. Biso batata, toka mata papa mfuma longo to tia liboso na biso, to mitala. Est-ce que vous allez refléter l'image naïe? Est-ce que vous allez colander le lingue naïe? Et bino ba maman, toka mata maman fuma longo to tchali boso na biso. Est-ce que vous allez le lingue oyo papa fuma longo aloba ki na biso? Et pa ite uti to yebi, kase pa ezali biso ko kende ba tata na ba maman to yebi te. Ko to sami beko. Biologiquement et spirituellement parlant, okobengama mwana tata Simon Kimbangu kiangani. Kobuka mibeko, biologiquement, okozala mwana na ye. Kati spirituellement, okozala mwana na ye te. Maman nalika mwana mokanda ya mibeko, botosi. Pamba te, yangonde kopesa ngana yo akse na Yelusalemi ya sika. Lilo ba papa nkuluto centenaire ya mi balé ezalité mingi to koloba ah, to fete ba centenaire a papa ya te to fete bobele centenaire moko pamba te papa fuma longa lobaki ya biso to kozala kamisa to te to zali kaka moto moko neti na papa nkuluto lobaki centenaire ya mi balé ezalité e kozala malamu tokuta na banso de l'autre côté. Kasi de l'autre côté yango batata na ba mama eloko kopesa yo nzela kuna ezali mibeko. Lelo soki totuni bato motu ya boni ba mati na nkamba tokoyoka même papa to papa mbenza ah mingi bazangi esika ya kolala. Kasi papa mfuma longa lobaki mikolo mikoya pona kokene nkamba ekoza na biso pasi surtout soko zali na mibeko te. Mama na likambo botosi toleki na mokanda ya mibeko totangi na mokanda ya Yohani pe
na mokanda ya Apocalypse. Baso toye biete tozali na fête ya papa Koloto. Le 29 juillet 1952, papa Simon Kimbangu abimi na loa. Kaka na le 29 juillet 52 na Kinshasa, papa Mfuma Longo papa Dangenda akutamaki to akendaki na ndako ya papa Kinyuka Alphonse na Maluku. Natina na mabondeli pe natina na masolo ya Lingomba. Kuna nde epai azwaki vision ya accident ya Lukulu. Toyebi histoire elamba ekomi makila batuni. Ah papa, ozoki na nini na lobite abimi akei na ndako na ye. Le 23 juillet 1958, papa Simon Kimbangu alobi le 29 juillet esengelo kende kosala tournée na Bafleve pe kokutana na ndeko na yo. Kasi okokoma te okokufa na nzela. Na 1952, papa Mfuma Longo amonaka yango. Ah papa, okoki kolekisa yango te esengeli okende. Bref, toyebi histoire batata na ba mama. Na kati ya motuka, les deux pays, les deux Congo ezalaki représenté. Pe epai ya accident salamaki, la troisième personne, un chauffeur angolais. Na mokolo yango nde remise reprise et salamaki na papa Mfuma Longo na papa Simon Kimbangu. Kasi batata na ba mama, papa Mfuma Longo azali molimo mosantu. Molimo mosantu akolingaka salite te. Nde tomonaki na boye na ye ya mbala liboso, Nkolo Yesu Masiya ayaki kati na mokili. Andimaki komema masumu ya mokili mobimba. Pamba ta yebaki ya, sima na ye molimo santo akoya, akolingaka salite te. Naboye ni ya mibale. Esengelaki papa Nkulu tunde andima komema masumu ya mokili mobimba. Tango azwaki sango ete, leki na yo akufi aksidon basali toyebi te. Papa Nkulu tate, ah! Outa le 29 juillet 58, kino na 1992, papa Nkulu tu malade. Batata na ba mama. Na 1958, to zwangi masima, papa Nkulu tu ami lobela ka liwa na ye. Mosali na l'état. Mission de service na matadi le gars na profité kota la pe bandimi ya matadi bakutana ki na ndako ya papa bantala na basolo na bango mama moko ayazali kolela angai mawa ang me bambuta batuni me mama nini papa Nkulu to lobi okoti sai mama nini papa na yo ke tozali awa mwana na ngai ya kufi. Lilo ya papa Nkulu tu mama yango kaka ndeyo ko bebi sa masoro to zali na yango awa bona mwana na yo akufi e bongo ngai moto na kokufa na le 17 mars mama nyosa ko bota ka mwana na ye akopesa ka e dato ya botami me date ya liwa ezali kamba tata Nzambe ozali kolela mpona mwana na yo akufi. Bongo ngai moto na kokufa na le 17 mars. Batata na ba mama. Et la katoli lo ba papa Nkulu tu oye lo ba makana na 1958 na matadi et kokisami na 1992. Papa Nkulu tu mpasi ezuye. Ande kwa bengi na mboka. Bolo bana papa Mfuma Longo biso mwayete. Bande kona biso bana, teko komi sa sangolo lengani na papa Mfuma Longo. Kasi papa Mfuma Longo apusani pene na bango. Lino bana ye, bolingi kopesa nga sangwa papa Nkulu tu.
papa Nkulutu na papa Fumambanza toti kozana bango awa to solo to ko sola to kango to kanga bango nyoso moto na motazongi e pai na ye. Quelques minutes après papa Nkulutu sango ya liwa lilo ba papa Fumalongo, j'ai perdu une partie de mon corps. Na bande ko na biso bana bole la te lingomba mobimba ma bondeli mpe banzembo kasi batata na ba mama lilo ba ya motu ya pesa meka na bino bana ya mpoto pamba te biso na tango wana tozalaki na biso na Kinshasa papa Fumalonga lobaka na bino likambo na pesi bino nzoto ya papa Nkulutu bo profiter na yango. Na pesi bino nzoto ya papa Nkulutu bo profiter na yango motuna na biso bana ya mpoto. Est-ce que tu profites na nzoto ya papa Nkulutu? Réponse, tu profites na yango te batata na ma mama. Pamba te ce que tu tali ma mazali koleka na mpoto mawa ko bendana ko fingana ko swana ko yinana bokabwani ko fundana. Lilo baya papa Fumalongo na pesi bino nzoto ya papa Nkulutu bo profiter na yango. Est-ce que tu profites ki na yango? Biso tozala ki na biso na Kinshasa. Mingi papa Nkulutu atiki nzoto, mingi tozali na kata salle awa, mingi bazali na Saint-Ouen, na Montreuil, na Kray, bisika biso bozala ki na mpoto. Est-ce que tu profites ki na lilo baya papa Fumalongo? Lelo, ennemi ya kimbangiste, azali bobele kimbangiste. Et pa ezali kola kisayete, to profite na ndoto papa Nkulutu te. Ce qui te profite na ndoto papa Nkulutu, na lelo yo, to koki ko sambela, lo lenge ezali biso ko sambela te batata na ba mama. Oye tika na biso, ah papa lo baka na biso, to ko sambela na metro. Oh. Batata na ba mama et comment le kola slogan pambate to profita ki na nzoto papa Nkulutu te et kino na mokolo malelo batata na ba mama même na ba paroisse ezaleli yango ezali kaka okomona na ba koral to lati kitoko kasi batumi balemi sato bakoloba na kate bakopesa na kape mbote te. Kasi papa Fumalongo alobaki bo profiter na nzoto ya papa Nkulutu. Bande kona ngai epai touti toyebi. Kasi epai zali biso kokende toyebi te. Ekomi pene. Neti na totangi mokanda oyo. Soki tolobeki tozangi masumu tozali komi kosa. Kasi soki tondimi masumu na biso. Tondimi mabe na biso tata Nzambe papa Nkulutu akolimbisa biso pe akokanisela biso pamba te bino bana na mpoto papa Nkulutu alobaki vous êtes mes amis alobaka yango kaka na Abraham. Abraham moninga ya tata Nzambe aye koloba yango pe lisusu na bino bana ya mpoto. Vous êtes mes amis. Êtes-vous vraiment les amis de papa Nkulutu? Montre mon ami ta la katinaye. Êtes-vous vraiment mon ami à papa Nkulutu? Montre mon ami ta la balance ya molimo. Okomi yeba. Okomi ta la. Même biso, mingi tu ya ki ba jeune, ba célibataire. Mais le loto boti bana. Tokolisi bana. Bana na biso, bakomi ko bota pe bandeko na bango bana. Nini toko transmettre na bana na biso. Ezali kutu motuna te. E si to transmettre na bana na biso, ezaleli oyo tozali na yango. Lelo, soki nga papa wa vewakyo, nazeli na likamona papa kapita, mwana na ngai chang na ripe. Ako pesa papa kabita mbo tete. E
ezaleli to pesi na bana na biso yango wana. Bo profiter na nzoto ya papa nkulutu. Est-ce profiter na yango? Et pas et outi to yebi. Kasi nzamba zali bolingo, bakatana ba mama. A pesi biso li sous chance to saisir yango. Na paroisse ya Paris Saint-Denis. To saisir na yango batatana ba mama. Liloba ya papa mfuma longo to exploiter yango. Ko benda na kati na biso. Eko futa biso te. Ko swa na kati na biso, songi songi kati na biso, ko ina na kati na biso. Eko pesa ngana yo litomba te batatana ba mama. Liloba ya papa mfuma longo. To tiyango kati na mitema na biso. Moto na moto mitala kati na yo. Este ngayi papa wa viweko kisolo kele Charles. Papa nkulutu alobaki ya to zali baninga na ye. Este ngana zali moninga ya papa nkulutu. Na ezaleli na yo. Na etamboli na yo. Na elobeli na yo. Na makanisi na yo. Yeba malamu ete papa nkulutu. Moto ya mabe. Oko pousa na pene na yete. Oye emoni ye pendant 34 ans. Ezali nan tina monsusu te nan tina nangay na yo. Lelo motuna. Est-ce que papa nkulutu était vraiment malade? Réponse. Papa nkulutu azale ko bela te batatana ba mama. Kasi amema ki masumu ya mokili mobimba. Mpwete papa diangenda molimo mosantu. Asala musala na kimia. Pamba te, nasalite oyezali na nga na yo. Papa diangenda akweko sala musala te. Molimo mosantu akolinga ka salite te. Neti na papa nkulutu abundi na mpasi ya nzoto. Ah, papa nkulutu tokendeki na Belgique. Sante zali biente. Me batatana ba mama. Masumu ya ngai na yo. Kaka ngai na yo tokeiko tala papa nkulutu. Metangu toko zonga. To saleli mposa ya nzoto. Impasi wana nyoso na nzoto ya papa nkulutu. Mpwete papa leki asala musala. Toko noka lokola mvula te. Moto na moto omitala kati na yo. Na mukanda ya apokalipse lobi. Esengo na ba oyo ba sokoli bilamba na bango. Mpamba te bango kakande bazali permi ya kolia na nzete ya bomoi. Peko kota na Yerusalemi ya sika. Elamba yango, ezali uniforme ya verblo nga na yoto latite. Ezali teni ya bonganga nzambe ya pembe pembe nga na yoto latite. Kasi ezali motema. Lobisa motema na yoto tatampe mama. Lobisa motema na yo. Mpwete ya, elaka ya papa kulutu. Eko zala malamu soki te kokuta na banso de l'autre côté. Mais mama na likambo motema. Mposa to kene molayi pamba te. Likambo papa nkulutu ezali ebele batatana bama. Même na maye mazali koleka kati na mokili. Me to zali kowela tango. Lelo mpe ezali mokolo ya musala. Bande kona ngayi. Papa nkulutu na colonie scolaire ya Boma azalaki élève vraiment te mais azalaki lokola prisonnier pamba te azalaki tout le temps surveillé na ba vacances bana ba kokende na ba parents na bango ya kotika na école même lamba ya kolaki azalaki na impasse pamba te mwana ya Simo Kimbangu. Kasi mokolo mosusu batatana ba mama. Tata moko amonaka papa nkulutu. Ah, akabele kebo bele pata lokola akabele kola 50 centimes to 1 euro. Mais papa nkulutu tanga zui yango. Esengo ezalaki na ye na mokolo yango. Na tato ebangisaki ye. Mais moi pata na pesi na mwana ndenge azali kosote. Mpamba te. Outa kenaki na colonie scolaire ya Boma comme nkole relégué. Mais mpata oyo une pièce d'argent akomona yango wapi akosimba yango lolenge nini
makasi bande konangai. Tatou ya mwana kalbi. Moi pata ya mouke. Mil fena bakisela ye. Tala mwana zene sengo. Mais tatou ya zala ki commerçant. Bande konangai. Mbongo tatou ya koma ki na yango. Mais sans se rendre compte. Na geste ya sala ki na papa nkuluto. Eloko ya mouke. Nzamba sepili na yango. Tatou ya koma ki moto ya bozwi. Misala. Tokanisa mama mpanga mama ya papa ki sombe. Naliwa na ye. Papa mfuma longo akende ki pamba te. Papa ki sombe. Asala ki moko ya batata na biso. Basunge lingomba. Papa nkulu. Papa mfuma longo akende ki ti na ngandu. Na bambute ya lingomba. Kasi. Koko ya mama mpanga. Koko ya papa ki sombe. Abota mina bamboka oyo. Aide Kinshasa te. Mwana ya 11 ans. Une petite jeune fille ya 11 ans. Et pas bazali ko kitisa koko na libulu. Mwana oyo akwei. Papa te mampa pa koupe pa ya zalaki akwei. Panike kota ki na mokolo yango. Papa mfuma longo le bibo banga te. Papa mfuma longo te li bondeli. Mwana lamuki, papa te mampa pa koupe a lamuki. Mwana lobi, nakoloba, nakoloba, nini. Lobi, oh, oh, j'ai vu la villa de mamie. Je n'ai jamais vu une telle villa en Europe. Mais maman pa nga koufi. Mwana lobi, namoni villa mamie azali na yango. Non, namona villa ya lolenge wanate na mokili ya mpoto. Papa te mampa koupa le bien. Ngaï pe na koloba. Eh, bande konangaï. Tokoumi saka chenouda pamba. Tobete le kayango tolo mpamba. Chenouda. Mais ezali ndakoyo maman mpanga ko tchaka bakon. Ezali cuisine na ye. Mpona nini misala. Batata na ba maman. Misala. E koki ko zala molo beli na yo. Misala e koki kobi kisayo. Tata na biso oyo. Bobele piesi ya mouka pese ki na papa nkulutu. Esengo papa nkulutu azala ki na yango. Tato ya koma ki na moto ya bozwi. Mama mpanga. Abeta ki li bako ata mokolo mokote. Bankengi ba leka ba leka. Abeta ki li bako ata mokolo mokote. Naliwa na ye. Mingi bazali kolela mama mpanga keyi. Kasi mwana lobi, eh? Vila ya mami. Nanu na mwana vila ya lolenge wanate na mpoto. Papa te mampa kwa lobi. Tokumi saka chenuda. Mezali kuizini ya mama mpanga. Epa hiyo nga na mwani. Batatana ba mama tokonoka lokola mvula te. Toyo ki mateya. Lelwe zali mokula papa nkulutu. Tata nzamba lobi. Tozoye moto ya lokuta te. Po soki te lobe te tozangi masumu, tozali komi kosa. Esengo na moto oyo, ako sokola motema na ye. Yenda zali permi ya kulia na ntete ya bomoyi, ekoki na koma tata mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Botele mato sambele. Na koma tata mwana pe tata molimo santu, tata na biso azana likolo, tika kumbo da yezala mosantu, tika bokono, ea tika mokano na yezala manase pera mokona likolo, pesa biso lelo bile ina biso ya mokolo na mokolo, limbi sa biso nyongo na biso, pela moko kutoka limbi sa kabangu na nyongo na biso, kutika biso na kome kama te, kasi biki sa biso na mabe, poete neza libo kondi, kuya penkembo, lobiko na lobiko, na koma tata mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Toi es la vie, consiste à Thank you.
Na kombo ya tata mwana molimo mosanto toyebi ete le 17 mars ezali mokolo oyo epesemela bandeko na biso ya fluki na yango avant to leka na ba communiqué topesi mwangonga moke une dizaine de minutes na bandeko na biso ya fluki ndenge ezali mon mesano na cadre ya concert Bape sabiso mwa morso, nde si manayango, tokole kanamba communiqué. Merci. Thank you.
pesa ba pasteur na biso mbote na kombo ya tata mwana molimo mosantu na kombo ya tata ya mwana molimo mosantu. Merci d'être au Seigneur révérend pasteur di Lubenzi alekaliboso pour la suite. Nous allons continuer la salutation. Tout le monde est dans le cas de papa Nabiso, Baye, Kosambe Nabiso et Longo. Nayango Tokobenga, papa chargé de mission, papa Nkazi, papa Telame Nabiso, pour être Biso, Bana, Pébande Konayo, na paroisse à Saint-Denis, Topé Sayombote. Topesa, papa chargé de mission, mbote na kombo ya tata, mwana, petata, molimo mosanto. Na kombo ya tata, ya mwana, molimo mosanto. Papa vandana yo. Na kati na biso, tozali, na papa, représentant légal, deuxième suppléant. Révérend pasteur Mawawa. Papa, to sengiyo o telema poete banana yo na Saint-Denis, ba pesa yo mbote. Faki. Topesa, papa représentant légal, deuxième suppléant, mbote, na kombo ya tata, mwana, petata, molimo mosanto. Na kombo ya tata, ya mwana, molimo mosanto. Papa vandana yo. Tozali komata, se komata. Natango oyo tokobenga bandeko na biso banso ya descendance. Et si Kanyon Sobozali, Botelema, poète, Baninga Nabino Nakat na paroisse à Saint-Denis, Bapé Sabino Mbote. Faki. Topesa bande konabiso mbote na kombo ya tata mwana petata molimo mosanto. Na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto. Tokomi na tango oyo tokoyamba mama na biso. Saint-Denis oye! Eyo kanite. Paroisse de Paris, Saint-Denis oye! Paroisse de Paris Saint-Denis, oyez! Oh yeah. Paroisse de Paris Saint-Denis, oyez! Oyez, oyez, oyez! Bilombe, ya papa, Simon, Kimbangu, Kiangani. Maman, tango et koki, poète banana yo, ya paroisse de Paris Saint-Denis, ba pesa yo, mbote ya lokumu. Maman, telemana yo, poète banana yo, ba pesa yo mbote.
Topesa mama conseillère directe mbote ya kafu kafu na mokolo monene o ezali continuité ya le 17 mars na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto na kombo ya tata ya mwana ya molimo mosanto nde mama telami pona kozwa mbote ya sa divinité.
Allô. Thank you.
Tata Nzambe akolia ka esengo na esengo oyo to pesa mbote na Nzambe na biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto biso banso to vanda kimia poto yoka exhortation ya mama na biso. Au combo ya tata mwana pe tata molimo santo papa kulutu kisolokele nzambe tata tokoloba nini na mukolo ya lelo tale sengo ya bana na yo le 17 mars 1992 ndenge batei biso ezalaki na biso lokwa ndoto. Mais nous avons été prévenus. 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 Yaka kuswa na bana na yo. Naza yako kukate. Ndengi bate ibiso, mibeko toko kukakate. Yangwa na nzambe na nga toko benga kayo liboso. Pwete yomoko yako kuswa na bana na yo, malobeza la yangaite kase utepa inabino. Bobosa na baibatikani na bandaku te na bapasi ndenge na ndenge. Na bopito na baprison isika nyoso bana na bino bazali na pasi. Nzoto malade ko sala kate pardon papa kanise la bana na yo biso pe ba etoyé to meli ba kisi ya ndenge na ndenge ba traitement ya ndenge na ndenge o lembisi biso ba nzoto metolobi loko leza mukolo munene toyé bino bokoka bokoka kabiloko nyonso ya mokili bo lemba na kana bino eloko te bo pambola biso ezangi boko kisela biso na mawana bino na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo, paroisse de Paris, oye. Oye. Bilombe ya papa Simon Kimbangu kiangani, oye. Oye. Tata molimo santo, oye. Oye. Ba papa, oye. Oye. Papa Kulutu, oye. Oye. Ba mama oye. Oye. Mama mwilo oye. Oye. Ba tata oye. Oye. Ba jeune oye. Oye. Ya solo maloba, lelwe koki kozala mingi te. Pamba te, papa moteyi alesi biso. Na bandi, na bapongi tozalaki na yango esilaki biso na misu. Lelo tozali kaka na mululu ya le 17 mars.
biso banso to tiki bandako na biso to ye to yoki matei ndenge papa motei ayebisi biso papa kulutu avait prédit la date de sa mort le 17 mars a pesaka nani kati na biso akokoloba mokolo na ye akokufa ya pesaka yango uta kala baye kokokisa likambo na bango ndenge basili koteya biso baye kopresente baveu na papa mfumalongo le 2 janvier 1992 alobi bandeko na nga bazali te kasi bazali pamba te tozali mutu moko toyokaka to toyokaka te batata na bamama na 1992 ezalaki na biso pasi tozwi sango ya solo tolelaki papa motei namoni ete vraiment alandaki yango na bokebi nyonso mai malekaka mokolo wana na belgique oyo tozalaki toza na souvenir kisolokele 10 lettres dialungana 10 lettres dialienga 10 lettres total esali combien 30 lettres lelo oyo na 2022 papa kulutu abongisi kuna boni banda transfiguration na ye 30 ans papa simoni mbangu asalaki kobe nani en prison papa fumaloko azwaki diplome na ye apres kobe de temps 30 ans eza na makambo ebele Et 30 ans après, il y a toujours un événement qui se passe. L'événement de l'île. Papa Fumando, le 8 juillet, il est pas à vous, 30 ans. En 1992, il y a eu un massacre. Il y a eu un massacre. Il y a seulement une personne qui se passe. Nasuki mazota na taka mibeko bakomi bisika ngai mwelo na kweila kana lobya wana ngai. Batu mingi suka yoki matei, atei ngai, batei la kabiso nyonso. Eza koyebe ya? Soki komi sika na ngai, refleksi na ngeza la kanda tena kutuna singa ya mwelo. Kwa wana sike kwa qui solopele égale amour, bonigo, dialongana libeko, dialienda le bâtisseur, mais na bonigo ya papa pour nous toi yenda ki biso, on y a le bâtisseur profiter na tzoto na ye, ndenge bate ye biso, est-ce que le professeur qui se trouve sur la photo va aller à la porte? Est-ce que le professeur souci d'aller? J'aimerais bien vous voir un jour de l'autre côté. Pour ça, la parole de Mix, la parole de Samadi qui est sur Mix. Et ils allaient comme moi passer.
mais atteint à 60% sur le Tokoki Bokoka. Moi, je suis en classe de Matagaté. À 60%, tout ça, la nuit, on s'attend à 60%. Pour être des attaques, c'est la vie. Nous avons pour faire la Katina Batou. Adam a été basé avec un pouvoir, Yanzami. Faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Donc, nous devons saluer. Tous ont un pouvoir, Rwanda. Nous avons appelé ça qui est Yango. Satan a soki a ye pa Adam. Adam soki a lobi va-t'en Satan. Azo kendo kwe la musika. Biso pe tosa na pouvoir wana. Soko bengani ye a kepe musika. Menati na yami kumba oyo toko zala kanango. Yangonde pouvoir wana ekeyi ekomi andenge mususu. Papa kuluto ye. Ce qui n'a le bi papa kulutu boye bakake, c'est papa qui solo kele ya. Pona mesana kindengwa na banda bo mwana. Papa moteyi ake musika. A lobeli accident ya papa. Ekuta kingai na zalaki na tiela epa ya papa kulutu. Tangwa sali crise wana, j'étais présente. Ezalaki na biso passe. Nazalaki mwana me souvenir ezali mingi comme si c'était hier. Ba tata na ba maman, nzambe ye kuvanda na batu. Lucifer ba bwaki na Aye bisin zambe yotika la kuna mekobosa na teke bana nope bazali ya wana ngai na nako konza bango comme il se doit yonzambe tikala na likolo ngana yena se me bisonde to sala makasi to bengana ye akende musika poete tozana posa. Ndenge jeteki awuti koyembela biso nzembo. Maloba ya nzambe koleka kate. Eko sale matolinga tolinga te. E makambango ekomi pembeni. Ba signe de temps toza komona yango. Makamu seza koyela. Toza kokamwa kaka toza kokamwa. Ndenge na lobaki le 17 mars. Pandémie yé et bangi sibiso to kamwe. Mais to zala ki prévenu. Tempête salami nango musika. Ya sara kuna me. Zelo to mona kito to mona kite. Ko kamwa. Mais sili nanu te. Ba signe nyonso na ba tata na ba mama makambo eza koyela biso ya ndenge mosusu soki nzambe akokaki kolakisa biso oyo eza koyela biso badute elingaki lisusu kozala te tovandi na banzambe bateyi biso baza kokontinue koteya biso. Ezali pasi kasi, bango pe baponi kaka biso. Pour être kimbangiste, il faut avoir une vocation. Vocation wana soko zana ngote, to bota makana yango. Kamwa pasi, polingomba na biso, mibekwe leki mingi. Batu mususo yoka, lingomba na bino ezaki toko posato ya kasi, mibe konde aeleki.
Menda ko zanga mibe ko zalaka nda ko moko désordonné. Lelo eza mokolo ya papa kulutu. E biso to pesani pe rendez-vous ya grand sinsani to pesa nzambe na biso kado. Eza boete ya? Ah. Aïe. Dirigeant oui. Toko tonga Yelouselemi, toko tonga te. Toko koka. Ah. Koreki oye. Bino kaka, la victoire est certaine. Quelle victoire! Toko tonga Yelouselemi, toko tonga te. Toko tonga. Totonga na biso batata na bamama. Fluki wo. Fluki wo. Fluki wo. Quelle chance. Héritage du Saint-Esprit. Ba pesi yango fluki. Eza privilège. Yako zwa héritage ya Nzambe. Oyo mokili baza ko bundisa. Nga toto ko longa te. Faki oye. Mokili ko kamwa. Mikole ko ya, nabiso moko. Me bateyi biso awo. Papa kulutu abotami guerre. Bitumba makasi. Mokili kamwa. Mokolope a tiki biso, toka amwe. Mais pourtant, to yebaki yango. Kuna toza ko kende mama na likambweza ko zela biso. Yandenge mususu 2022 oye. Ane oyo peza na ba surprise yandenge na yango. Tota la kake pa itoza ko kende. C'est pas encore fini. Pied gauche. Toko tonga nkamba to toko tonga te. Kolobana kosala makambo boni. Apaki oye. Ba mama oye. Mama mwilo oye. Asimba ki musala oye. Ba mama motema ya papa oye. Oh yeah. Ah ba mama nangai. To lembaka te. Ba mercredi to zanga kate ba mama. Mama mulo sala ka musala munene pona banda kuna biso. To kende ke kolele la batata na bana na biso. Musala munene ba mama nangai. 9 tozana nsinsani. Eza le 9, hein? Batatana banani? Apaki oye. Mokolo wano pesi mbwa mbwa sali nini? Mama toko banga batatana. Apaki oye. Vraiment, mon colouana pakio toko koka. Tozaliba na ya tata bo. Mama pebo. Aïe, aïe, le 9, ba mama nangana ba tata. To bangi lo kote. Oh, nanya zolo ba papa luye. Tata wana na yebite soka zalaka na mikro du rasel na nzoto na ye. Na ye bakate papa. Ba tata bolonga kana binote. To yokeri bino mawa. Me papa yebi binote. Bino bolonga. Longi ba mama. Ah. Eh, hey, ndenge wana papa. Sutu yokutu, eh. Nata yuana ba ministre. Aïe, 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 aïe.
Saint-Denis, oh yeah! Zalane Sengo, Lingomba Oyo, Naye Bite, hein? Bisengwa Boyosuke Zalaka, ailleurs. Bisoto Vandi Nanzambe. Molimo Santo, yende Sukisa. Tata Molimo Santo, yé. Ba tata na ba maman. Bipai toza ko kende ba surprise mo ko za ko ye la biswa ya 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 ya. Sepe ka oye. Kombo ango, lelo fete na bino, eh? Na ba flutiste na bino. Normal ma ifale bino mi bale bo bunda penda totala nani ako long. Na ba eritie o. Na oyo ba porte kaka kombo e. Ay, ay, ay. Balemba, hein? Te balemba te go sous-estime bangote, hein? Na kota la bino ba flutiste bo rope sata louboni. En une heure, toko ko sili santinsani na biso. Eza bo ete? Nyon soka ko ye nango, oye ko pe sambala moko. Kasi, nani a gani? Kingandi? Te zela to kendo luka. Zela to kendo ko benda. To lekisi tango, oyo babeta ka mabaku, babeti mabaku. Ah, tango epusa ni mokola ntinsani boye. Ngana ningate batu babeta mabaku. Poto yaka, poto sepela. Eza bo ete, eh? Ah, lelo mokolo ya ngani ya papa kulutu. Lelo mokolo ya papa kulutu. Mikolo yo nyoso tozo suka kaka. Natalu boni? 10,000, hein? Bon, soki siko to lobi to kaboli la bango misato. Toko kabola boni boni. Na lingi kutu kalikili wanate, ha? Bongo bo sikeli nini? Papa Rapito, c'est quel ini? Bon, pèse à bango, bah 2,000, ce qui. Ah non! Ah non, na boy, nan a lobby 3,000 kuna. Ma colette yo. Saint-Denis yi. Na kolinga encore et encore. N'a quoi accepté, puis 5,000 pour payer papa Kouloutou. 5,000 pour moi en banja, 5,000 pour moi en longue. Ce qui n'a l'objet pour payer papa, c'est moi 5,000. Bino Bokoka 20,000. Bilongiango Kalezala Kanambongo, même bon week-end ou apiko. Comment va pauvre Bino? Mais moi j'ai connu cette paroisse. Na énergie au bozala ki nango. Nangu ya nyon se kende wapi. Yoka ba réponse. Suis-je le gardien de mon frère? Bango wana bazo pe sa réponse. Saint-Denis oyi. Lelo penda to sala musala. To yokani, hein? Le 9 ba tatabo kimate. So kite na bandaku, nga moko na yebi ma mate na kopesa ba mama. Ba mama oye! Toko longa ba tatato, toko longa te. Papa ko sepela to, ko sepela te. Ba mama soki bo leki ka kuna to sali tisane. Papa c'est moi talinga lobi. Ah mbuta yo bien. Ba mama ba ganya ka menga ba tata mawa. Ah. Mokile ko kamwa. Na biso moko y compris. Makamboza ko zela biso liboso. Papa kulutu bolingo. Fumo mbanza mibeko. Ye motongi kuna na suka. Nzasi susumuka. Ha ha. Dirigeant Zawab.
Papa Rige, s'il vous plaît. Lelo paske toko pesa papa kulutu 5000, papa mfumwa mbanza 5000, papa mfumwa longo 5000. Soki na lobi na tia papa simo, na zo mwona bilongeza waneti batambongo te. Na soki si wana. J'étais qui oye. Thank you.
Saint-Denis Oye. Papa Simon. Kimbangis Moye. Bana ya misala oye. Bana ya botosi oye. Mokile kokamwa. Biso moko peto ko sala nini? Aïe, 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 aïe. En principe, tu ne peux pas te faire la bana na botosi. Bolingo, bolingo, nyon, se sa na kati. Wanande za sokle na biso bolingo. Nyon, se kangami na kati. Lele za mokolo mounene. Fliki wo! Ah! Aïe, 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 fliki. Togota la bino lelo. Lelo fete na bino. Fo lelo to sepelisa nzambe na biso zambo ete ya. Oyo ba teyi biso to bomba pe to sale la po mokola suka to zwa ko bikisama. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Totonda exhortation ya mama na biso na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Na kombo ya tata ya mwana Molimo Santo. Scout Bangama, scout! Croix rouge, scout de Bangama! Croix rouge, scout de Bangama! Croix rouge, scout de Bangama!